Na bambisa okauka restaurant. Hey, hey, hey. Ka ye moko ayaka. Nalala ye. Nalala ye te. Nalala bato balatisaki. Bato balatisa nga oyo olala mpo nga moto alatisa nga Kim Presse de Lausanne. Seke yo olala Kim. Seke yo Ah, oza. ye ye moto ya masolo te. Yo na ye nani ayaki mwasi nani ayaki mobali. Ye moto ayaki mwasi. Sikoyo nga na travaille mpe zuwa natunisa Kim makambo na micro butu. pendant qu'il est en couple aussi. Yo koyebisa nga identité ya Kim. Identité. Po ye papa Lianza Akim moto asombelaka Versace na ata na concert ya Suisse. Oui, olobaki Versace na ata na anniversaire na nga. Dudu na Versace na ata na conférence de presse ye abi ye alalaka na bato balatisa nga. Eh. Aboyaka koloba po alinga te tobimisa ye ndumba seke ye alalelanga Kim. Ah. Alalela te Akim seke nde Akim nde alala po yaka mwasi na minute ala na libala Mais seke na kati na bango seke Akim atrompa nga na ye. Oui. Hey, hey, hey. Po nga na sesaki etant que camarade seke abetanga mosinzo. Eh. Tala niveau. Ezalaka te. Donc yokanisaki ma copine na malamu hein. Oh. Non, kanise malamu te ndeni yaya. Tokoma obanga ba fille ba problème nazo ata camarade ya ne deux fois deux fois. Opesa nga cop nzoka ye moko mpe azoluka cop. Et puis mal chance yango mpe etombaka bagu na nga bagu na ye tokoyokana nde. Ah, nzambe na ngai. Nga na ye toa bagu moko soki kaka baboyi biso tofingi mibali yango siko. Tokoka déception te nde toza boye. Mapengo. Mapengo. Karine eza ya solo mpena ere alata amini. Mais Oh, oui, alata alataka. Oh, kai na aloba mama solo te. Oh. Mais oui, alata mino. Alata banda kala. Et le mec, il met des protex. Mais oui. Oh là là. Mais oui, chérie. Alata mino. Alata mino. Aki na kuti ya solo Karine oyebi ye mpenza oyebi copine no hein. Oh, kala nayebisi yo ke omoni ye so aza sans kwiti. Sans kwiti akoki oloba nga ndenge naza boye na GG mokolo moko oyoka natengi kombo ya GG nalala mama na nga wana sans kwiti. Mais soki kaka ameli GG d'ailleurs yo kutu ndenge oza na na okolingo te wana niveau na nga te omoni nga basi lokola ba GG kombo oyo obeso atangi olala mama obandelu yango 1000 fois na kwiti sikoyo yo moko otuna ye ti ozobandela 1000 fois olala mama 1000 fois to kwiti kaka yebisa sikoyo moto abongo akaka na ba grand projet oyo asala na butu na moi na asalela biso ata projet moko ata na TikTok ata contenu na asala te mais ayakaka moi la tête réfléchie moi j'ai quelqu'un de grand projet tala laissez-moi occuper du pays mboka ya la guerre eloba yango ata mapengo eh, laissez-moi me concentrer au pays. Eh, ya nalingi ba problème te laissez-moi me concentrer au pays. Alobi na oya lisusu te Karine a gagné bogagné bogagné na bino na oya lisusu te. Après, il revient. Le mec, il dit, il vient plus, après, il revient, wesh. Ngai La gueule, nazokozokela un mythomane au mboka. carré. Omona bouleversement makambo eh. Mutu namona depuis 2019 na yo omoni na 2024 mais aobeta lisolo ya zemi na nga. Zemi wana batiaka ye kotya mbala oyo ndako okoki ozwa zemi siko Oh. eloko nini oyo nga nasalaki ya secret oyo oyebi ke nakoki ozwa zemi mbala oyo. Tala niveau. Yango soki omoni kaka mutu laissez-moi réfléchir pour le pays. Le pays est en guerre. Ah, Nzambe. Omoni mutu kosala sujet ya mboka il faut asenga communauté mobimba laissez-moi me concentrer. Eh. Ah, Nzambe. Mais bakomi. Karine, ya sikoyo ozwaka ozwaka makopine ya boye ndenge nini omaîtrisaka ye pendant ke yo bagu na yo eza bagu na ye bono vivre nayebaka te yaya balobaka tambola na mokili ye omona nde mayanzi ezokɔta bato na makolo ndenge mampengo azosila minu kozanga koyeba oyo eza liwa ya ndambo papa liyanzi ngai mpe bayela ngai kaka nde ye moko aloba bayaka nde lokwa koli ngai bayela ngai bongo baliboso namona motu na poto otambola na nzala na swafu akwiti. Nga mpe na bolo kwa nalingaka kolamba seke oyo mpenza kamaradi na nga mpo soki kaka nalesi ye, natondisi ye, ye mpe apie nga bakope. Nzoka nazolesa mbanda, nazomelisa mbanda, nazolangwisa mbanda. Yesu. Mama, mama, mama. Na bila Chine, bolukela nga na snap ya mbala liboso amona nga. Nayeba ye te, tokenda na biso nini moko boye, ba Anse Luzolo basalaka na baprésident Saisai. Barbecue yango, nalataki culotte ya pembe boye na bras cassé ya pembe, nasala mpe playback. Ezalaka bozalaka bolata pembe pembe, on dirait, hein? Voilà, toaka na ba Olga Kabelo, tokóma na table boye, namoni moto azolenga, avanda na table na biso. Nga mpe namoni kaka ke ah, nga mpe na ye poto sika wana ba 2019 bibo, ah, oyo bapedula poto, bakoka komona bastar te, nayebi mpe te, bazolengalenga, bayaki so ye 3. Ye navanda eleka, nzoka asnapa nga. Mokolo bayeli ngai mama e, bayebi ke na bota, calme toi. Oui, ah te, bayebi te. Donc bayela ngai ye lokola koli. Président Mike abenga: "La baronne, ça va, ça va?" Ana na motu moko alela o fort, master na nga, ndenge toya na ye wana epa na yo, tara yo ozangaka bawiski te, biloko olia kutu mbote, biloko nga bi. Ah non yaya, eya problème te. Nga mpe mpo nga nayambaka na nga bato nayebi mpe te, mais lokola nayebi ke président Mike, président na nga, oki oyela nga mpe mutu te ke oso ya mabe so ye ndeni, mpo ayebi mpe binemi na nga, ye aza na enemi na nga te. Ete oyo ya bakomi mpe sur place wana o te, ah, babandi moko ebise mampengo solola. Nde mampengo te, ah yaya, est ce que oyebi ke wana gaz yo ya moto akofula tosala? Et puis yo kofula no esimbaka, motu fo azala mobali na yo. Nga mpe na bandi oseka, namoni mpe ke ah, quand même bato balandaka mamu nasalaka mpe bamoni mpe ke esimbaka. Nga na bese kaka yaya ya de video ya pamba efula, nga nayebisi mpe pas de problème. Tokosala na biso bavideo, natieli bango biloko ya komela nanu, bameli, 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 ekomi mpe aire olia. Yaya, baninga baza koye na ndako, bato batieli yo biloko, osambela ata. Alia onzeye mutu toyebana kala, azokata na likwiti. Na nzala. Soki nayebaka un jour mapengo oyo akoki oloba ndenge na snapele bino ata mesure ya likwiti ne. Likwiti, likwiti, q q q, alie, asisi. Naokaki fi oyo mpe ya motuki basa, oyo fi ya motuki baso aya poto na 1900, fi capable, hein? Fi ya motu monene oyo aya poto na 1919, ma se retrouve youtubeuse ka nde biso toye poto na kimokolo. Okamwa. Naokaki aloba baninga balesaka moninga makila soki boya binemi ebo bino bondo oyokana o eya question ya binemi te. Biso toza ba mille esprit, tomonaka motu na mosika ye deya namona mpo modele bandaka koswanisa no basi, afingaka basi. Voilà. Boyebi ere wana ezalaka na Facebook, bakatakata biloko, ezalaka ku TikTok te, YouTube te, Facebook kaka. Oh, yo ozomona moto aso mama e okota chorale, oh bandeko, onayebi biso yeyo bandeko, mawa mawa. GG wa makasi na montage, osi biloko wapi? Ah Nzambe. J'arrive. Foto eyeka boye. Omoni ye nde aza boye. Karine, obosani oza na bachinois oyo batindaka na basubasimo. Te, mais fi capable, bosali mabe. Oyebi ke nini? Oyebi ke nzoka ti akatisaka nde babelgique pamba pamba, mama bomutalakelaka ye ere ateka lopango, donc ye balakele yo kokatisa frontière ntongo pokwa, lobanga te na bota o. Donc ti akatisaka ne boye, eya na oka accomplissement bilakeli ya mama, mpo mama na vie ya mbongo nyonso mama asala, mama asombaka lupangu moko, me ya mela mama lupangu, alingi mobali ya député na kini, aki ateka lupangu. Mama ayebi te, mama avanda na se, mama nguluta feshula na basima, alobi yo omoni frontière, akomi camarade na yo, lobanga te na botona oyo osali nga yo vino momba frontière nde bomoni ye mpo ase sentir à l'aise, il faut akatisa kaka. Oui, ye akosala 50 esa kokatisa, toza wati. Aokatisa na ye. Likambo sima boye. Aokatisa? Aoka beta. Na To parie totya kombe kombe. Aokatisa. Naya moto mosusu aloko na vie me mama te papa te. Eh. Mwa banzamba se. Oyo kaka okomela Karine, s'il te plaît, tika makambo bobloke ye nani, bamodérateur baza te. Olingi na bloke bino, bomeka soki okoma. Safi capable. Okoma Karine na bloke kaka meme kombo ya Karine na bloke. Bandoki le bafingaka ye kuna, bokende kuna, bobimisi bafoka. Basangeli bana nayela bango lelo. Bademon. En plus nga mo mpe nayaki libanda wana oyebi nini esala bango, eh? GG eyebi bakikamarade ya sika, bango nyonso bacomplexe na bacomplexe kikamarade ya sika. Tala mampengo oyo era ayaki: "Oh, je vais donner tes trucs à Mama Congo." Mais ye moko so aleki na live: "Moi, je n'ai jamais parlé à Mama Congo, hein. Laissez-moi me concentrer, le pays est en guerre." Kizengi, kizengi, kosho, kizengi, bouffon, kizengi, vraiment namona bato. Non. Wasiko finalement olobaka nini? Mais era na ndenge mabe te, wana baproblème ebele. Problème ebele ya liboso ezala nanu yo mabe ekota na vino, bandaka kondima moninga mwasi lokwa yo amema poto po koma obalukele baninga bazalaka. Soki moninga mwasi amemi yo poto, ye azalaka reconnaissante na vie. Voilà. Vraiment. Très important. Vraiment. Obi Liboko Karine epesa oloba comme Karine oloba yango bien, ezala reconnaissante. Wana makambo na biso ti biso bafemine, nayebi koprononce yango malgré na buka biki. Moninga mwasi amemi ye na poto. Oui, liboko epesa yo, babosana yango te. Ata ozwi ebele, raisonne ke ere nazangaka, liboko epesanga ata mai ya pamba na melaka. Eloko ebebisi vie ya mampengo na poto, era abanda nanu kobungela moningo amema ye poto, moninga mwasi. Mais oyebi ke mampengo era ti yo oyaka ofinga bana mibali, à part kindoki kaka, eya na eloko mosusu te. Napiaka exemple, eh, na mutu yo olotaka na vie, mpo bino bozalaka soki oloti mutu, oluli mutu, bolingo esimbi te, okomisi ye ennemi. C'est ça. Moto oyo olotaka na vie wana evi, eh? Oyo olotaka na vie, ye kuta midébriyaka Maroc, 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 abise retrouve na Paris, mwasi azwi ye na Paris, akotisi ye Suisse. Mais yo Akotisi bazwa na Kinshasa, balokota oyo na boîte na kwiti. Vraiment. Yo bauta no musi, yo alokwa moto bazwi na village. Un shege. Bazwi yo na kwiti, moninga mwasi aye no poto, bobota bana, bobanda kosala vie. Yo okomi otie kaka zemi, obebisa réputation ya famille ya mwana mwasi wana. Hey. Omema bango vi, oye kolakisa bango kishege, bango mo bayebisi mwana bango oyo eloko nini okotisi na famille, famille na biso Yesu. Famille moko barespectaka. Oyo eloko nini? Mwana mwasi wana akoma kokóma monene na stress. Soki omoni ye place aza boule, okosepela na mwana mwasi wana te. Stress, oyebi ba stress ya poto. Ya poto. Baninga bazalaka ere osala bongo, obandi na ovi na oyo ya libanda ya kolinga baninga mibali, ozorespecte ata moninga mwasi oyo atya yo na ndako. Na ndako. Mais yo moninga mwasi oyebiki oke mosala na ntongo, yo kobandele live 23h ti 3h du matin. Hey. Oyebi mpe ke boyaki kaka na studio, bokata rideau, makele nyonso ekotele yo, baloba baloba na yo te. Poto oyo bamemi yo lokwa akoli. Donc, yo partout bamemako lokwa akoli, bamema yo lokwa akoli oye. Vraiment. Mais lelo yo okóma koloba na bato nzira oza moto ya malonga. Okamwa. Na ndenge mabe te, so oza mpe moto ya malonga, lata culotte, mpo nga na ba x na nga nalata ya culotte ya toka bafille, tokosola lokola basi. Bosola kwa baninga basi. Oui. Tolata baculotte, soki tolongwe na kota baculotte, tokita na bamayo debe, mpo nga ba x na nga naokela yango soni te. Oya oimilia mwana mwasi ya bato, ovandaka na ye na ndako, oyebi ata banzela te, bazoluka babimiselo ata mokanda, bazobokoela ozemi. Na sa bakwiti, okenda omela masanga, oliala mwana bato ya mokie, otya zemi. Ah, omoni mwana ne alakisaka bino ya mwasi wana ya liboso, mwana wana aa na leki, baa na différence ya bamwa. Elise azala na leki, oui. Oh, mais bino bozoloba na nga, nga bozela nga nde nayebisa bino. Nga nakende ye Suisse na concert affaire, naki odécouvrir makambo. Betela biso. Loba man, tokangi micro. Na kwiti kuna na Suisse, baka na banganda te, bamelaka banganda yaka na bandako ya bato. Bandako yango mpe ezalaka boke omela neti papa liyanza, oke omela masango, otiki mwasi no na ndako, okuti nga mpe na nganda na kwiti, likolo no ekoti na katikati ya makolo na nga nyonso ya mibale. Banganda yango ya kabongo eza mike mike na basalo ya bato, okoti likolo moko na katikati ya makolo na nga, tomela me toyebani te. Toye mpe kwiti eleki, makolo esangani kaka na maboko na banzoto. Atia zemi ya mwana mibale na sa kwiti ya kosangisa makolo na banzoto, bayebana te na mama mwana mibale. Ere atie zemi, mama mwana alamuki na ntongo, ayebi te kaa na zemi wana. Mama mwana mibale ye kwiti esi esilaki, basi basilisi olala, ye asi azongi na epa na ye. Fi wana avanda mikolo eleki bamwa boye, zemi, ayebi mobali te, bakutana ye na nganda, basanganaki kuna na makambo esilaki kuna na sa kwiti. Ere napekisaka bino mambo omela masanga, bafille, ti bozomona nyonso baresultat kwiti oyo Vraiment. Oyo bozomona mona mona mona. Ya ya obosani kolata badentition. Era oye live, obosani likolo ya papa liyanji, likolo ya noka molobeli ya bamama. Nde sikoyo bandeko, nde sikoyo ekosala mwana mwasi avanda na zemi, zemi ekoli na Suisse kuna, okolongola zemi wapi? Botuna GG. GG avandaka kuna. Mwana mwasi zemi ekoli, aboti kuna mpe na ndako. Moninga mwasi oyo amemaki ye mpe poto, aboti. Après quelques mois, oyo kote oyo aboti, ndenge mpe Suisse yango eza kaka mokie lokwa liboki ya nguba. Ye mpe abeta lisolo: nakutana ye na petite moko, banzoto mike, suki eliama liboso. A twanda obaye ti tose retrouva na toilette. Petite yango kuna amonaki lisusu te. Bavie na ye Suisse, a petite yango aza ndeni mpo bavie na bayebi bato nyonso aza mwa nzoto mike lokola mwana ss boye. Ah, petite ana auti obota te? Ah, auti obota. Ah, normal te, mpo tobanda kobaye na ye une fois boye, esi ewumeli, esi eleka nango, so yeba 10 mois, so yeba ba 11 mois. Baobi o oh, wana petit na biso auti obota, balakise foto na telefone oyo, mbala moko miso esali lokola mine d'étoile. Oh, auti obota. Ah, aboti mwana nini? Ah, vie petite yango asolisanga bien, bopesanga nimero na ye to bopresente ngai. Babi ah, mwana na ah, mwana mokie deja na ndenge auti obota kuboye, bato ku bakamwa, azwa zemi ya nani? Abapeti ya bakimia, balobaka te, me mabe apeti yango soki kaka ameli, il faut kaka banyata ye. Lisolo eleki, ye mpe akangami na vie na ye moko, alandeli vie, aye kopesa nimero. Ndeko ya kobenga fiana: "Ah, ozoyebanga lisusu te? Nga mapengo Eraline, momeli makila, tovandaka na okotisaka likolo no na katikati ya makolo na nga na nganda vie boye." Ye mpe: "Oh, oui, je me souviens, na nganda vie boye. Ok, on se voit." Fiana mpe asali ye surprise, baya kokutana boye. Mwana mino eza te, kaka lokwa era liboso boye. Zoloka lokwa era, lokwa avion ya papillon. Foto eza montage to bien eza mino na ye mpenza? Aza na mino? Kaka nakoki koloba makambo oyo na ndako kuna te, mpo kuna nanu ku mokanda evandi te. Ndenge mwasi ana aboti, nazoluka kutu ndenge tokodéclarer na barécépissé, ndenge bango kuna na Suisse baka na ba A na ba B na ba C na bango na ba F. Azoluka nanu kutu evanda bisiko bayeba ke natiaki zemi, mpo oyebi ye na bana bawanganaka na mosusu. Quand tu vois, tu connais. Mbala moko akosi mwana na nga kutu nde naboye, navandaka epa vie na nga wana, place ya kolala mobulu, mais tu sais que moi je t'aime, na banda koluka yo, namona kote mwana wana mpe ayebisa komeka kutu te na famille na biso kutu, mpo na famille bayebi deya ke nayeba kolo zemi te, baparent bazwanga en charge na nde naboti, donc nakoki oloba même pas ke eza ya yo. Akoma koya kotala fiana lokola bacamarade, lokola mwana azalaki moke. Bafia na aire badéménage, balongwa na fi yango kobota liboso, azokoka ne mpe makambo ya mwana te, baperda banimero. Fi yango balongwa, aye komona fi kan bandeko, aye komona banda mwana amona mwana soki na un mois, aya komona mwana, mwana a déjà na 8 ans. Eh! Mwana déjà na 8 ans nde koya sikoyo alingi asala neti homme responsable ke ona asangisa bana, nakutanisa bana. Mwasi oyo abengisaka ye kutu asi alembaki ye nao na balive, ndenge bakotiaka mwasi yango na miniature, ndenge bafingaka ye. Yo moto amemi yo Poto, yo oyoka soni otambola na ye. Papa, boni misu makasi boye? Soki azalaki mwasi ya niveau no te, olinga oya Poto na biyene te, olinga otika te asalelo badémarche, asengelo visa. Sikoyo ntina kibogosi na yo nini? Kibogaka oyo omibengaka na oza motu lokola kiti ya velo. Bogar, bogar azalaka bogar ke tomonaka basi wenze. Yo banda toyaka, yo moto oyaka kobeta masolo, nalalaki ye. Basi wana nao bandima o te na kibogar. Mon frère, il faut basukolo. Mais oui. Normalement bogar, il faut towelelaka o lokola banzinzi likolo ya nyei. C'est ça. Mais oui. Il faut tobundela ko akoswana eke ezongi. Me nga na kamwa, bogar oyo ye moko nde akosela biso bafi makambo. Nabimaki na oyo, nabima na bato. Tala, oki okosela na Akim makambo ki olala Akim. Nyonso wana kaka mpo ozokoka koasime kibogar no te, ezovanda te. Nabi ya Karine, bongo bogar ya minu bo ezalaka bogar ya minu? Mama. Eza te. Kibogara kilelo. Balobi te baye na molobela. Yaya, boyoka, Nzambe alalaka te. Samedi ekokaka te, ekoki o barbecue. Nginga. Biso wana tokie, tokomi na barbecue. Ah, namona moto akomokangama na nga. Soki botali meme na page na nga na TikTok, bomona aosnape snape nga, nazoyeba te. Nzoka nde kolenga wana mama mwane oyo amema ye Poto, aye na likangu na Paris. Yoyebi mpe bagarçon ya Paris, garçon asa nyati slim na mokase na moi wana. Yesu. Jean bakatikati, garçon abwaki mipende wa. Nga moko na tele mipende garçon na bi eh, eh, Jésus soutient ma foi. Ye mpe lokola azalaka mwasi. Ah, nga na bi eh, eh. Oyo mboka papa mwana na boyi kokweyisama na basengenya. Garçon akati, atie mipenda nje, chemise mwa petepetepete lokola salade wa na nzoto. Baye na mama mwana, baye na mwana, bauti okangisa mwana suki. Mobali ya mama do likango ya mama na mama baye terrain, baye kokuta sikoyo papa mwana aya na terrain na trois filles. Papa mwana sikoyo azotata bana na kati na biso misato, mwasi na aza te. Papa bana koma olatanga nga, nakanisi ah, moto azolatanga nde to bapire, nzoka azolatanga ebimaki eh? Ye mpe aye na mwasi, bango mpe baye na mibali. Yaya, nazo comprendre jete ndomonaka moto akomi la baronne sanza yoka nde ozongenga twa nga mpe so nayoki boye mine nyonso kikikiki. Totala lisusu boye, namoni mwa mwasi moko azoya kuna. Nzambe alimbisanga, fia bato loketo loketo te, loboko loboko te. Nga lokwa ngai mami, loba bien. Nayebisi yo. Lokwa nga. Eloko epesanga mawa komona osepela na suki te. Taka na Poto tolata baperruque. Mwa mwasi wana batia ye, batisa ye suki. Siko omoi liboso suki ekubi ya mipanzi ekatani nyonso liboso ya okuba. Siko batise yo, yaya. Mwa mwasi wana alata chemise ne enfile bien, luketo eza te na basket yango alataki na ndenge azoya na mwana na liboko. Oyebi e nga na oyebi bato ezalaka, omoni ye mbamo, bocomprendre ke oyo pasi. Oyebi bakokonda mosusu eza neti nga na yo okonda na beli me ya na kokonda mosusu. Otali motu kaka nde akondeli, oyebi oyo mpe akokonda ya souffrance, misère. Mwana mwasi wana sikoyo aza na elongi ya kokonda ya souffrance, ya misère. Ye mpe avanda mosika mpe te, aye na mwana ne na likangu ne. Yaya, nazomona kaka bato baoleka liboso na biso. Nga mpe na bino atya kiti na position de tir, on ne sait jamais. Papa mwana okozala na mwa likangu nene, baobeta tu bakoya bakuta nga te, balekela nga na nsima mokongo te, nazala mpe na ndenge wakangela kati. Yaya, namona kaka bana bakoki te. Mwana, oyebi bana oyo bawanganaka nde bazwaka bapapa te. Tomona kaka mwana oyo asundolaka wana, oyo aye koreconnaître na 8 ans. Mwana ye koya na makolo, mwana ye papa. Ah, biso tookipe te na table, tobi bon, mwana ya leki no mpo akobengo papa, mwana ya no mpo akobengo papa, mwana ndeko omoni. Papa eza nango te kaka ozala yo moto oboti, tozokipe te. Mwana kaka papa papa. Mais soki totali ngai nga mpe natemba mo bokokani ye mpe mbamoko o mwana nga ide kutu te ke mwana ya mwana propre. Nga na bi jamais bwande kaka na batri yo aka kaka na a na Suisse wana, mwana moko wana mwasi mosusu na Paris, mibale ba oyo oswana soki na mama ya bango wana, batikela otikela bango bakado ote. Mwana nga ah nakipe te. Mwana mbamo mpo atuni mwana: "Oh, où est ta maman? Elle est avec qui?" Mbamo mwana: "Oh, il est avec son copain. Moi, je t'avais appelé que tu viens me chercher. Tu n'avais pas répondu. Son copain lui tapait. Moi, je suis pas à l'aise là-bas." Eh, namoni ekomi sérieux. Mbamo epa yebisinga: "Oh, Karine, yoka mambu mwana oloba." Oyebi mambo ya boye nde epesaka nga mpasi. Nga nabi mwana alobi nini? Mpo natali mwana mwasi asola na papa te. Nde natie litoi. Nde ye moko ayebisi mwana répète. Mwana oh non. Je t'appelais, je t'avais appelé, t'avais pas répondu parce que maman, ceux qui se battaient avec ceux qui combattent mouton, ceux nani, ceux qui tonton, obengi, ceux nani. Et je t'appelais que tu viens me chercher parce que moi je n'arrive plus à rester là-bas. Maman nga nabi eh ma ouais, comment ye pe ovandisa mobali na ye, likangu na ye na mwana? Maman ye pa bandi ah yo bika basi ya poto ti. Oloba nini? Tala pe mwa likangu yango ye wana. Ngabi oh sikoyo natali likangu, alakisi nga likangu, natala pembeni ya likangu, nzoka mama mwana. Mais aoko koloba te ke oyo aza pembeni wana mama mwana, mpo mama mwana yango okosepela te. Nazwi bafille ya Kisangani mille fois. Ye aza kaka otala mobali yango azwi oyo azonyokwela nga mwana. Tala, en plus bamibali wana Paris abandi oloba nga mpe na babi ezalaka te. Bafille mpenza ozoki kolinga jeune garçon lisusu ya Paris, oza na mwana na oyo ya mwasi, mwana oyo soki mpe ana age nini, o akokisa soki 9 ans soki nini. Nga lobi Nzambe, kala mingi te 12 ans a mabele ebima mpenza, akoluka mobali moko te ya sere te, ata mwa tonton mo jeune garçon oyo azomona asi akalingi nao soki boye atente lisusu. Nga mpe boyebi nga na kolekisa maloba, namona moke te 2 minutes mama mwana aye, bapesi mama mwana lokola soso basopeli mai. Aye: "Bonjour, bonjour." Bebonga mo ezalaki wana, kiti avandi na coin, akoki kovanda ata na suka kiti te, aotala ni place mosusu. Ah, ye soki azosola ni kaka na mosika o ndenge nini, boutaki wapi? Ye mpe oyo toutaki epana. Ah ok, nani oyo akolala kuna? Boyebi garçon abanda koyemba epa pasteur Moïse Mbiye, oyo bakomaki kotambola na ye? Nabosani nkombo ne garçon ebanda oyemba epa pasteur Moïse oyo alongwa. Oui. Ah, nani? Asala clip moko mpe esalaki succès, nzembo ya pasteur Moïse Mbiye. Teddy, Teddy. Voilà te, voilà. Mba moko ayebisi ye: "O Tedi aolala lelo epa na yo." Ye mpe fi yango wana kaka y a pas de problème. Après natuni ye sikoyo na pembeni, natuni nga bi ye nani? O mama mwana. Nga bi e ah bon, abelaka o ba ss kaka, mais yo yebi kaka na baproblème. Nga bi e te, boye te. Yo oza star, mama mwana okozala boye te, en plus na miso bato, mpo nayebi Swisse na bango na kisongisongi. Nayebi se na miso bato o te, kasi yango wana yo yebi kaka ane moto amilie te, ayebi nde mambo yango te. Ngabi bo moto aya moto amilie te, ayebi mambo yango te, okomi kuna na niveau otya zemi ndenge nini? Ngabi ata yo moyebisanga neti boye, ata o photo to na réseaux sociaux esopa biso to bato ya monoko, jamais bamama bana baokozala boye. Vraiment. Vraiment. Mama akomi kaka: "Ah la baronne, tokosolola, tokosolola." Eza